Nga adversaire na nga vie eza Karine Mokonzi oyo bato bayebi, na kotikaka ye te, na kodiembele makolo partout ti ye akokufa. Ye mo ayebi ke soda Janvier. Seka soyiso kilo. Tekososanga kilo, c'est trop dit. Tovanda na ye trop, nayebi comportement ya Karine. Nakabwani par rapport ya mosala. Nalingi na bavie ya bakisi te, nalingi na otamona moto akende na ndako banganga te. Nalingi mpe nasala chemin na ngai na vie ya bien, na ndenge ya kibonzambe. Yango mona kabwana ye po Karine aza ingrat. Karine ndenge aza na, apesa baninga espace te. Karine ndenge aza, nalinga te ke moto avandi pembeni na bénéficie loba grâce te. Moloo na bapoto soki ezali pa Karine na ngai ke poto te. Mama Bakarine, s'il te plaît, mama Bakarine, s'il te plaît. Natali photo no, naleli. Karine afingi, afingi, afingi basileshi mapata, me natali mama Bakarine boye, naolela. Olela pourquoi? Otala photo ya mama moningo? Lokwa tangawisi. Ola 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 ola. Nayebi so lokwa tangawisi. Tangawisi na français ya gingembre. Ce que tala mama Bakarine abongo. Personnalité TV, Doli Akambi lelo aza na Janvier. Janvier, nini yango ezoleka entre yo na Karine Mokonzi? En plus mpo toyoki ke René Abir asengi pardon. Yo sikoyo eza nini, yo na Karine Mokonzi? Te, René Abir soda wana akosenga pardon jamais. Wana oyoki, est ce que omoni place asengi pardon wana? Mpena soda tozalaka wana. Video ki asengi pardon, asengi nani? Video eza, video eza ke René Abiri asengi Karine Mokonzi pardon. Ya solo? Bon, so asengi pardon, babi motu ana makambo ne ndenge asalaka. So asengi pardon wana, ezaka ye. Nga loka na soda, nakufa na munduki na nga. Nga adversaire na nga vie eza Karine Mokonzi oyo bato bayebi. Na kotikaka ye te, na kodiembele makolo partout ti ye akokufa. Ye mo ayebi ke soda Janvier. Oh Janvier, eloko nini ezokamwisa bato nyonso bazolanda biso partout dans le monde, badiaspora nini, badiaspora nyonso bazolanda biso partout? Boweleli nini na Karine Mokonzi? Eloko nini esalika yo na Karine Mokonzi bokabwana? Bon, ye moko ayebi. Ozosentir ndenge Janvier, yo mare na nga Ida adi babi mare du Nord, babi place oza, na peso mbote. Mama na Julia, bapeso bambote place oza, sans oublier Eric Divita, Jésus Central, motema ya mama Nina Book, vie na nga Sabena ya nani. Bayebi makambo déjà si tobeba na Karine. Bango bayebi makambo. Sikoyo bato baolanda na Personnalité TV, il faut expliquer mpe bato bazolanda na Personnalité TV. Expliquer yango trop. Tokoma déjà oyo, déjà tokomi déjà baversion mosusu, version ya kobeba na Karine. Bato bayebi nga naza garçon mobe, navai na Karine trop. Seka soyiso kilo. Tekososanga kilo, c'est trop dit. Tovanda na ye trop, nayebi comportement ya Karine. Nakabwani par rapport ya mosala. Nalingi na bavie ya bakisi te, nalingi na otamona moto akende na ndako banganga te. Nalingi mpe nasala chemin na ngai na vie ya bien, na ndenge ya kibonzambe. Yango mona kabwana ye po Karine aza ingrat. Karine ndenge aza na, apesa baninga espace te. Karine ndenge aza, nalinga te ke moto avandi pembeni na bénéficie loba grâce te. Moloo na bapoto soki ezali pa Karine na ngai ke poto te. Parce que nga mpo natali mpe natali baréalité to wana, bana banini, natali nakozala jour aya pa motu mo boye te, mso amelanga makila te. Yango mona nabwakisa na ngai. Est ce que yo oza na preuve vraiment na balandi nyonso bazolanda ya Personnalité TV ke Karine Mokonzi akota banganga, simba bakisi, Janvier? Nalobango trop. Ye moko ayebi place toyanda okenda bango na baleke tu. Si nalobango trop, miko tokomi na baversion mosusu. Omoi tozongisa na baversion mo makambo mosusu si nabosanaki. Il faut okendanga na badete mpendaki makambo oyo mpendaki eza na biso. Makambo oyo eza mpendaki, Karine akende poto, azonga Kinshasa, akoki vie ya poto te. Alingi azonga mpo azongela su RTGA. Bon, tozozele kaka ya, mais aa na badossier ebele awa. Afinga Masidg Mapata, afinga Werrason, afinga Fally Ipupa, afinga banana Ketchup. Ayeba mpena ip crime ezozela ye. Sikoyo eloko nini esali ke Karine Mokonzi awuta poto, azonga ya Kini? Akoki vie ya poto te. Soki oza na baproblème ebele, atambola, totala ye. Poto ya cage eza mabe. Neti biso tokokenda biso bapoto ya bien na bamasa na bagito biedi ya kotambola par-ci par-là. Tokotambola na Gare du Nord, nakotambola na osanti na Champs Élysées partout, mpona na problème ya motu te. Po bato nazala na bango na baproblème, bacomprendre ke nalaka mvute. Ntango nalotambola na Karine, nalaka mvute, babineke te ya mwana bato azalaki na mvutima. Sikoyo na wa désenvoûté o? Oyo bapasteur baza ebele na mboka, osanga te. Bapasteur Shadrack baza, bapasteur Deniles, pasteur continue kuta tielanga liboko mosika, partir ya telefone atiaka bazo nyonso oyo. MBC bakana bozolanda Janvier Mokonzi alobi. Janvier Wata, Janvier la Pulga. Olala olala, Janvier. Aza kombo. Moni kombo ya Karine eza bakombo moko ya bamalédiction, kombo moko bebebisa réputation na nga, kombo moko boye nakozala ovanda lokwa nde nayaki chetema, village chetema na nde ovanda te. Eza bakombo ezalaka soki obimi, ozongi bango, okoti bango kofre na ndako. Banda na longola kombo na nakoma libre, nakoma libre. Osanti mpendake wi ya Miriam akobenga nga: "Janvier, kende mpa nani bo." Nakei. Double H akobenga nga, nakei. Ozomona, osanti mare nanga Niki Puto abengi nga, nakei. Osanti loka mama Mado na Paris abengi nga, nakei. Loka baoncle nanga Didier Dakoura na Canada abengi nga, nakei. Osanti naza à l'aise. Kombo Karine nalinga yango lisusu te. Eza bakombo yeba mokonzi wana. Au nom de Jésus, nayebisaka ba Aimé Mangani, Aimé Mangani, le millionnaire, Mama Doris Lema, la personnalité, Babi Pile, Pile, Bando Mesana, que tozo continuer quand janvier, janvier, alobi, comme on est sous janvier, Mokonzi te, et comme il janvier, Wata, parce que azalaki envoûté, azalaki kombi janvier Mokonzi. Ok. Kombo wana sina longola mare na Ida, Ida. Adiba babi mère du Nord, osanti mama na Julia, osanti mwasi ya pembe, mwasi ya mondele, mwasi ya mondibu te, mais mobani mpendake wi mondele place aza, yebi ke wi Janvier mpendake atrace mwa baniveau quoi. Sikoyo Janvier wana ocomprendre te, yo ndenge oyebi soki Karine Mokonzi aza na ménopause? Te, ye aza na age, ye akobotaka lisu te na vine. Yebi talaka déjà na 38 ans, atikali na 2 ans bakokisa 40 ans po déjà na oyebaka basi songi ozala na bana ebele, mosusu déjà na ba 20 fo sopa soyi nde baliaka bamanga semi fo ekota kolongo. Mais Karine alongola te mpo eyaka te. Mwasi banganga akolongola semi ndenge nini? E ye eza banganga mpena matrice wana mpena bayungula yango mpena, osanti bayungula ye ndenge aza na jamais. Cédric Epanda, garçon play, eya garçon play na kati ya Allemagne, S9 plus G. Yo oyebi ke aza age ya ménopause, mais yo ozalaki mwana mosala na ye quand même. Yo nanaka eza mwana mosala na ye, nanaka eza mwana mosala na ye. Mwana mosala nando osala mpona biso eleki ya Patricia. Nga tondo osala mwana nando okende ka tondo oke ntambo nde ezalaka ke ser na Bando osokola bakeche mo mpe mwa bilamba so ye atindi osokoli, parce que pembeni oyo bando bénéficie na gaz na ye. Wana moto ando osala yango ya Patricia. Nga nakosala mosala mambole bongo te. Wana moto ando osala ya Patricia, nga na ndenge koyede mama mike mike. Ozomona moto ande koyede mosala wana ezalaki ya Patricia. Nga tando otamba telema yebe kokoma te mpo nayedaka ye mingimingi na bawester mpo na mambo ebele ebele. Nga na nde oyede mpo na bongo. Ayeba kokoma te, Janvier Wata, explique biso. Karine Mokonzi ayeba kokoma te na ndeni na ndeni? Vraiment, balandi nyonso ya Personnalité TV, Julie Wata awa, Janvier Wata alobi ke Karine Mokonzi ayeba kokoma te. Biloba aloba mpona koyambaka bato. Est-ce botuna soki CV na ye nde baba nini na RTC so akotisa ye? Bazwa ye kaka moto azwa mere na so Cristal, yaka kaka te, batali kaka, alobaka lobaka to yaka kaka, avanda wana, ye bafandisa ye bongo. Yasi na contrat toloka bani mpo otanga nini, ayebi nini? Bon, moto ando osele makambo nyonso tu wana ntango ezalaki ngai ubi abiri. Mais nayo comprendre abiri osengi pardon, masala na ntimi to so osengi pardon ekelekelanga soda boye te, faut ozala. Atali nsima ya mosu, Rene Abira amoni place ake esimbi nango te, balobi balia dongo dongo na soni te. Rene Abira atali kaka Karine Mokonzi alanda kosunga ye ya mosu, place ake amoni yango abeti litutu. Bon, nayebi te, nayebi te wana ye. Mais nga déjà adversaire na nga vie ntina kokufaka eza Karine Mokonzi. Nakoki kosenga ye pardon te mpe nakosengaka ye pardon te. Ozomona yango, nayebisa bana poto mosala kitoko bosali. Tala, azongeli biso a azoya tenali ye mpo ozonga ya mwa mpasi. Déjà toyebi ke place okende mpo omoni ana staff na ye mo bana mambo wana. Nga mpe naza wana, makambo nyonso so esepasaka nde baosangisa ba 200, nayebi mpo makambo nyonso esalama. Nani bazosangisa Karine Mokonzi? Aza na bana mambo nayebi bana basangisa 200, bango bazoli ndako. Seke Karine Mokonzi azangi biya kozonga? Mandia, mandia ya kosakana te, ya kosakana te. Mandia nde baninga basala ndenge na engagé Karine na engagé te. Mais est-ce que oyo avoyageaki na nani? Avoyageaki na nani? Moto avoyageaki na ye akoka afuta ye billet retour te? Ya voyage nani? Bato basangiseli bango, yokanisi bambongani ya tieli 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 tie nde avoyage apo motu nde obende apo akóma kuna. Wata ozomona wata ndenge apesi prouve ya. Parce que wata ya mosusu, wata nde amemaki ye na poto. Sikoyo wata azongi, abosani ye to ndeni atikali ndeni? Te, tolingi ye te. Tokende osundeli na poto, akesa mosala na ye, akesa mosala na ye. Wata alingi ye te to? Tolingi ye lisu te na la team. Tolingi ye lisu te na la team, tolingi ye te na la team. Bolinga ye na la team te, asali nini? Tobengana ye, tobengana ye. Tolingi ye lisu te, asala bavi na ye ya kimbeyambeya, réputation orchestre na biso. Tolingi kaka tozala na Wata. La team, c'est Wata, c'est tout, akende. Babi la team, c'est Wata. Namoni wana Raoul Opango ya Mame de Paris, balobi eza ya koyinda, moto eza ya kopela. Babi babengani Karine Mokonzi la team. Eboso Karine Mokonzi azongaki na be, aza kaka na la team, bino kosala ye nini? Te, oya te. Biso mo ayebelanga Yves Maungu, garçon capable na kati ya Paris. Yves Maungu, babi garçon capable na kati ya Paris, osanti mwana yelo ya solo. Vie nanga Yves, place oza na biso bambote, place oza yosamba via palais. So na oloba bo mpo nayebi vie nanga Yves Maungu, garçon capable na kati ya Paris, bambote place oza. Babi osanti mpenzake mwana yelo, osanti mpenzake ozotya mwana opoa loka bamaître lourd olympique, osanti mangembo. C'est-à-dire que panda garçon play, babi nasepeli ka S9 plus na kati ya mabele, esalingaka bien moi jolibité par rapport à mosala yango. Mare nanga Niki Putu, babi c'est bon toujours, babi tozalaka zalaka, babi sans oublier Bomi Ngengi, napesi yo bambote place oza. Bomi Ngengi, napesi yo mbote. Silence d'or, napesi yo bambote. Bamare na ngai ya Paris wana, c'est bon. Karine, tolingi esu te na la team. Sikoyo bolingi Karine Mokonzi na la team te, osala bino sikoyo comme bobengani ye, bino bozosala sikoyo nini? La team, la team ekolala parce que bato banda otala la team parce que Karine Mokonzi aza wana. La team, c'est Wata. Ntango Wata nde orini Karine ala te, la team ekolala jamais. La team, c'est Wata. Eza bamisia bakei, eza banani, la team wana c'est Héritier Watanabe, totori na ye tembi, c'est tout. Donc tokomi okende kochuter vers la fin de notre émission. So oza na mot de la fin to message okoki opesa na bato nyonso balingaka yo, bato nyonso balandaka yo? Ouais, message eza kaka nasepe na bana Poto. Bosalinga mosala kitoko oyo boyebisi nga, namoni bosali yango na ndenge mabe te. Bobeke Karine akotambola te na Poto, akovanda lese te nde bato bavandaka lese te. Mais nasepeli na mosala ya kitoko. Double H, merci. Na Dubai nde nazokende. Merci na ya Miriam, yaya bastar, mare na nga Aimé Chamwanga, osanti ndenge mwasi ya mondele ya poids. Mare na nga Ida Adiba, osanti mare du Nord, osanti mpena mama na Julia, napesi yo bambote place oza. Mare na nga Niki Putu, bamare na nga Baraisa Mokusi ya talo, bamama Mado na Paris, osanti mama Mado na Paris. Vie na nga Sabina Wanani, osanti vie moko bavandaka pembeni na Berso abimibu place Berso, osanti mpendake place Wera beta, Jiba beta, Kofa beta, osanti vie na nga vanda pembeni wana. Sans oublier vie na nga Eric Divita, Jésus s'entraîne, motema ya mama Nina Boka wana, sorti mpendake bato nazalaka zalaka na bango. Cédric Epanda, garçon play, Aristote Kitambala, bosabone mingi na site ya Aristote Kitambala. Ok, question moko elinga lisusu na moto. Babi Karine Mokonzi aza azemi, moninga aza azemi, alinga bota, bozotia ye bamal à l'aise, bozofinga partout partout. Kobotaka te, âge ya ménopause esekomine ya kobota te. Baninga bagele babotaka, basintiaka pasi babotaka, ye akobota te. Ye déjà 38 ans, atikali na 2 ans mpo akokisa âge ya ménopause. Ezemi wana eza ya lokuta? Wana eza babiloko na créer. Banda banda aloba bazemi to banda na Kinshasa ntina Poto, abota totala. Ye bino balia manga sembe, ye bino basopaka so etui nde baninga misu. Nayebi ke ye mosu kozala ye mosu mwa eyaki oke elongo, ye alongola te. Alongola te, nga nabotaka. Sobota mwana aza? Mwana nga azali. Ah bon, c'est bien, félicitations. Il faut kobota na vie, mais ye akobotaka te. Tala niveau ya bongo, abota totala ye. Mama Bakarine, s'il te plaît, mama Bakarine, s'il te plaît, natali photo no naleli. Karine afingi, afingi, afingi basideshi mapata, mais natali mama Bakarine boye, naolela. Olela pourquoi? Otala photo ya mama moninga? Lokwa tangawisi. Ola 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 ola! Na biso lokwa tangawisi, tangawisi na français ya gingembre. Est ce que tala mama Karine abongo? Parce que ya finga bamasideshi mapata, baexaucé balela, bagradi balela. Parce que mama Karine mpe il faut consommer biso oka pasi, baexaucé bayoka na bagradi bayoka. Ye mpe fazwa yango, ye mpe fazwa yango. Bo azoganga oyo ya miyama akosenga pardon, ya miyama akosenga pardon te. Papa Femi, papa Femi, omoni mwasi akima yo, omoni mwasi ndenge akima likolo ya kindoki. Mwasi okende abengisa mwasi oyo te, soki tia soki mwasi akima, akende abengana na bana, batikalaka na bana osusu pa matondo mwela. Mwasi abengana na ndako, babi bopikilika mobali etelemaka te. Au nom de Jésus, bato bolingi Janvier Wata, Janvier la Pulga, Janvier Totorine ya tembe, naza toujours nabi Karine nakotika te, aza ennemi na nga envie, nakotikaka ye te. Nayoki olobi oza bapasteur, bapasteur bateyaka sur bapardon. Yo bokotika ye te, aza ennemi no avi. Boso nasenge na internet, église eza te. Nasenge pardon na ndeni, nasenge pardon te. Cédric Apanda, garçon plein, napesa mbote. Babi Eric Divita, Jésus central, Isaac Parker, garçon yoyebi je nde tosololaka bamasa na ngai, oyebi ka nde ezalaka ya Miriam, ya Basta, ya Audrey. Babi Double H, bosalanga ka nde bosala. Niki Putu, Ida Adiba, babi mare du Nord, babi napesi bambote place oza. Bayabanga bandeko, babi Jito Diadi, babi naza na Nardine Kashim, mama na Vini, babi oyo bozalaka na ngai, Leticia Mangoke, Chacha Kenzo, Janvier yeyo, maître lourd olympique Mangembo, napesi mbote, bisou, bye. Ok, wana oyo tomona ngai, touti kosala émission na Janvier Wata. Janvier Wata abimisi baparole na ye oyo alobi ye na ye na Karine Mokonzi. Namoni Mulambela ya badeni kuna à Londres, 9e merveille, bambote ebele. Namoni Aime Mangani, Aime Mangani le millionnaire, bambote ebele. Nabosani te, napesi lisusu mbote na Raoul Opango, Raoul Opango, métis noir de Paris. Napesi mbote na Julie Wata, babi yo nde makambo, yo nde ozopesa makambo. Madolutu, mama sociale, babi mama sociale na Londres aza kaka yo. Bisika nyonso boza, nabosani te mare bos, babengaka yo Doris Lema, la personnalité pile pile. Bango bisika nyonso boza, boza connecté toujours na la personnalité TV. Na la personnalité TV, nayebisa bino, TV eza bilili, TV eza radio te. Nasengi merci na ingénieur na nga oyo azosala ke nabima kitoko na bandako na bino, azosala ke nabima elengi, ingénieur Meti, bambote ebele, zalaka yo. Namoni mpe Leya, balobi apelkone makambo. Bagros bisous, tomona na prochain numéro, bye.